la parole. Shalom, shalom, peuple de Dieu, vous nous suivez de partout dans le monde sur www.trace-rdc-news, c'est l'heure de la prière. Lelo Ezali, deuxième journée Nabiso, il y a prière, il y a délivrance de notre tête. Prière, il y a délivrance pour notre tête. Et alors, un très grand merci na bandeko oyo bazali ko sambela na biso elongo. Tiket nzambe ya lola a pambolayo esika ozali. Thème oyo ya délivrance sur la tête, ezali thème moko très important oyo eye pona kosunga bayike na mokili mobimba partout oyo ozali. Sambela ensemble na biso zambe ya lola akozanga te ko pambola yo et alors ici kozali betelela zambe ya lola maboko makasi betelela zambe maboko makasi. Nous sommes groupe d'intercession internationale, groupe d'intercession international. Oapi to sambelaka, nous sommes là pour la prière. Prière au tozali nengo ezali prière il y a 3 jours, lelo ezali deuxième jour. Et alors nandeko ozali kolanda biso, je te prie vraiment à prier sur la délivrance de votre tête. La tête ezali monteur il y a vie à mutu. La tête. C'est-à-dire que on ne peut pas mettre au service mutu oyo yo mutu ezo salate. Donc pour batia mutu na musala, il faut batuba s'assurer que note mutu oyo mutu naye ezo sala normal. Okoko beba na o makolo, makolo eko zala nango ezo eza infirme ezo tambolate. Tomona ba infirme ebele na kata mboka oyo ya Congo, zambe a eleve bango. Ton infirmité ne peut jamais t'empêcher à évoluer dans la vie. Ton défaut corporel, il y en a batu mususu akatana maboko akatana na makolo. Mais lokola mutu ezali ko fonctionner, tozo mona ngona ba video na YouTube, okomona mutu azana maboko te azali kaka ko dessiner kaka, c'est-à-dire que mutu na ezali ko fonctionner, azo sala pe ba art, azo sala ba art. Pour mutu a occupé ba grande poste même na kati ya mboka, il faut mutu na ye ezala ezo sala normal. Problème eza ya mutu, mutu ya mutu, na kati ya mutu ya mutu ezali na makambu ebele mutu ozali komona. Mutu bazali ko combattre nzoto na yo te, mais bazali ko combattre nde mutu na yo. Souci na bango ezali te mutu na yo nde ekoya elala na se. Bazo combattre entreprise na yo te. Mais bazo combattre nde mutu na yo. Po soki mutu na yo zali ko fonctionner malamu te, moye entreprise e évoluer ezali te. Nde tozo mona bazo balola mwasi matrice po abota lisusu te, nde pe tozo mona bazo balola pe mutu mutu, mutu ya mutu ba balola kayango na spiritualité. Ba baloli yo mutu, ba tchoyo mutu si mamabe. Ba baloli yo mutu, ba baloli intelligence na yo. Ndozo mona mutu waza mayela tanga mingi, me soko talie bwe na realite buzoba na buzoba. Makambo azo sala na oyo yo atangeleli na class eza kobala na kutu de pourquoi bazwi mayele na ye ba baloli yango si mamabe. Mutu na mutu nde mutu azo zwa ba vision, azo zwa ba revelation. Zamba pambola yo le pasteur Daniel, zamba pambola yo le prophète Daniel l'homme de Dieu, ya communauté la grâce, communauté la grâce, zamba pambola yo, merci vraiment beaucoup pour l'enseignement et pamboli bana na zambe makasi. Ba identifia ka mutu na makolote, ba identifia ka mutu na nzotote, mais bazali ko identifie mutu na mutu. C'est-à-dire que soki ba tali yo, ba lobi ke note longyo yo, oui certainement, o yazali mwana ya mama Suzanne, o yazali mwana ya papa Jean, o yazali mwana ya mama Delphine, c'est par la tête. Donc mutu na nzoto mutu ezali ko jouer rôle moko très capital. Beba na yo makolo, meko beba mutu te. Tozo mwona batu bakufa,
na type ka lor ya accident. C'est-à-dire que batu mitu e katana. C'est-à-dire que bazali kozwa deux fois kuto romona bazu oyo nzoto ya mutu mususu me bazu mutu ya mutu mususu nde babambi. Bache. C'est-à-dire que tangu batu bazoya bazali ko reconnaître que te oyo ndeko na biso c'est par rapport ya mutu identification même na carte d'identité ya mutu bataka makolote bataka loboko te bazo tsa mutu ata bazuyo empreinte donc ba ko tester empreinte automatiquement capture ya elongino ezo bima ozo mona mutu azo voyager aza na passeport na kata passeport wana ba rocha loboko note ba chende mutu na yo po batala réellement so ke zali yo to ezali yo te mais tozo mona batu mususu bazali ko frauder na nzela na avion azuita mususu elongi ya ndeko tozo benga na ressemblance nanya zo salela elongi na yo nanya zo zwa image na yo ndeko elongi mutu oyoyo ezali très très important c'est la base tozo mona na makomi na nzambe na mokanda na Deutéronome chapitre 28 verset 13 pour comprendre la tête c'est très important ce n'est pas pour rien Zambé na kati na Israël il plaçait toujours quelqu'un devant Israël c'est-à-dire mutu moko azala lokola la tête d'Israël en Égypte c'était Moïse ndabimisi bango toso mona David akomaki à la tête d'Israël c'est-à-dire que à la tête de la République démocratique du Congo toso mona ezali Félix Tshilombo Tshisekedi c'est-à-dire que mutu il faut e fonctionner malamu soki ko progresser o ko progresser mutu nayo fo ezala eza à bon état monde de ténèbres ba rendre mitu ya bana na nzambe ebele faible okoko zaloza na yo stérile okoko zaloza na yo pauvre mais mutu na yo soke zo fonctionner mutu na yo soke zali na intelligence donc c'est à dire aussi longtemps mutu ne zali ko sala aussi longtemps bien aimé c'est yeba et tu as la réussite bénédiction malamu na vie non ezali te mutu na yo e fonctionner mutu bazo combattre mutu balingi mutu na yo ozo mona mutu oyo ezwa ka ba révélation mutu oyo ezwa ka ba vision mais tango ozo la loloti ndoto bazo bundiso bazo kango ba catch omoneli yango api na mutu omoneli yango api na mutu lelo ezali deuxième jour benga papa benga mama benga ndeko partager vidéo massivement marquer ba j'aime ndeko zali ko prier ensemble na biso Deutéronome chapitre 28 verset 13 L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Yahweh nzamba ko sala na yo mutu kasi moki la te. Mutu oyo yo zamba zo sala na il faut zala mutu ezo zala zo fonctionner. Mefboshet to azala ki na Lodebar. Malgré ma kolona ye ezala ki ya kokatana. Mais lokola mutu na ye zala ki ko fonctionner. Et ça li ete alia table moko na roi. Ndeko. Dejo mwana moutou ali boma bazuye ba pesye poste po sa la bo s'attendre na ni bo s'attendre ka toujours na ba défaite, ou s'attendre toujours na ba erreur, toujours na ba problème, toujours na ba complication. L'Éternel Dieu fera de toi la tête et non la queue. Dieu. C'est l'importance de la tête. Mutu ya mutu ezali composé na matoi, ezali na misu, ezali na mazolo, ezali na munoko. Mais ozo mona komba eyeli mutu na mutu, misu ya mutu ekufi. Babomi yo misu. C'est-à-dire que mwaye omona ezali te. Ba kombatre yo, ba pesu yo aveglement. Ba kombatre yo matoi, ba kombatre yo munoko. Komba ya monde de ténèbres ezali ne mingi na mutu na yo na la tête yango zo mona Jésus zo ma komie zo lobake je suis la tête Jésus-Christ est la tête de l'église Jésus-Christ est la tête de l'église o komona yango na Colossiens chapitre 1 verset 18 biso tozali ba membre ya corps ya Christ et Christ est notre tête Mutu.
C'est-à-dire que mutu ya mutu ezali ko jouer rôle moko très très important. Nanya baloli mutu na yo, nanya baloli mayele ya bana na yo. Bana bazalaki kozwa ba les premiers de la classe. Bana bakomi ko bima ba les néa ainsi de suite. Ba baby si mutu ya bana. Ba baby si mutu. Bien-aimé dans le Seigneur et su kozali na loba ki ete tozali na tamuke ya exhortation. Mingi tozali nengo, c'est la prière. Ozo prier po na mutu na yo. Ozo mona Hérode a se levé po na koluka ko boma ezali Jésus mwana ya botami. Po ba boma nini? Ba boma étoile, étoile ya mutu eza na mutu, la bénédiction. Ozo mona bazo wendre David de mafuta. Bazo pakola mafuta wapi na mutu. Ou ezali ko confirmer que certainement ozali roi na mutu. Mais ce so qui mutu na yo ezali ko fonctionner malamu te ba baby son de ko ba puissance molili ezali ou ezali ko leke ezali ko baby sa mitu ya bana batu ezali ko baby sa mitu ya peuple de Dieu. Couronne balata kangwa, couronne balata kangwa na maboko te, couronne de gloire, couronne de gloire balata kayango na mutu. Mais yo siko yo mutu ba baby si déjà tozali na délivrance sur la tête. Bien-aimé dans le Seigneur, ozali kolanda biso partout et sikanyo soto ozali. Ezali groupe d'intercession internationale. Groupe d'intercession internationale, nous avons vraiment besoin de votre soutien. Tikete nzambe apambola yo ndeko zo sambela ensemble na biso. Nzamba apambola yo, nous avons vraiment besoin de votre soutien. Pour et permettre biso na ba mega otuzali ko somba jour et nuit pour na koluka ko ezali ko permettre biso ko évangéliser ko organiser ba service pe ba prière ya délivrance. Dieu vous met à cœur, vous avez quelque chose, n'hésitez pas ya kopé ça biso tikete nzambe a pambola yo. Deuxième journée na biso na loba kete to ko parler sur deux points. Où est-ce la cause qui t'a fait couper la tête? Cause et loco est-ce que ça là était bakatayo mutu? Et loco est-ce que ça là bakatayo mutu? Babo mayo bakato. Yana mutu musu soko mona zo vivre. Mais mutu na ye bakata. Ndozo mona mutu azana poto mazolo tazana mboka. Ozo mwana mutu azana kishasa zolo takazana mbo kazana village. Olongwa deja na kartye wana kala. C'est-à-dire que mutu na yo bakanga yango quelque part. Bakanga yango na mboka. Bakanga intelligence na yo. Bakanga yango. Komba ezali sur mutu. La tête. Okomo na mutu alali aloto. Aloti bandoto ya biente. Ba revelation ya biyo kozongo na mutu. Ba révélation pe ya mabe okozo yango na mutu. Menani ya zo. Po monde de ténèbres koya a combattre ba vision na yo na mutu. A combattre intelligence. A balola yo mutu. Ndenge bazo balola matrice ya mwasi. Ba baloli pe mutu na yo pe si mamabe. Ba kangi mutu na yo. Ba kangi intelligence na wana zamba na mboka. Ndozo mo na mutu ya mutu. Koko loba makamba malongate. Bien-aimé dans le Seigneur ici qu'ozaliza la concentrer. Nabele la zambe nanga. Oh nabele la zambe amawa. Kolona bele la zambe nanga. Kino akoya nolanga belela. Nabele la zambe nanga. Kolona bele la zambe amawa. Oui nabele la zambe nanga. Kino akoya nolanga. Gaina bele la zambe nanga. Gaina bele la zambe amawa. Gaina bele la zambe nanga. Kino akoya nolanga belela. Na bele la zambe nanga. Gaina bele la zambe amawa. Gaina bele la zambe nanga. Kino akoya nolanga. Ngai na bele la zambe nanga. Ngai na bele la zambe ya mawa. Ngai na bele la zambe nanga. Kino akoya nolanga bele la. Ndeko yembe la zambe siko zali.
Azali zambe na bomo, oh Jésus, ngaina bele la zambe nanga, kino akoya nulanga, ngaina bele la zamba lola ye, kolo yo koti kangaite, ngaina bele la zambe nanga, kino akoya nulanga, bele la, na bele la zambe nanga. Ngaina bele la zambe ya maua, ngaina bele la zambe nanga, kino akoya nulanga. Oh, elonga ezali, na makila ma Yesu, aleluya. Elonga ezali, na makila ma Yesu. Elonga ezali, na makila na Yesu, aleluya. Elonga ezali, na makila ma Yesu. Bien-aimé dans le Seigneur, ozali ko prier, ozobelela le feu de l'Éternel Dieu. Ozo bele la moto na zambe, na mutu na yozo sala prière, ozo simba mutu na yozo prier. Nguya nyoso ya monde de ténèbres, oyo e balola intelligence na yo, oyo e balola étoile na yo. Ozali ko bele la moto na zambe, étoile nwe banda ko zonga normal. Tobondeli par le nom de Jésus, le roi des rois. Priez par le nom de Jésus. Nguya nyoso ya monde de ténèbres, oyo e balola mutu na yo, oyo e balola cerveau na yo, ozo bele la moto na zambe, ozo détruire yango par le nom de Jésus. Mutu na yo ezonga normal, makambu na yo ezonga normal. Soki mutu na yo ezongi normal, makambu na yo pe kozonga normal, pe makambu na yo kokende liboso. Ozo bele la moto, le feu de l'Éternel est Dieu. Ebanda ko tumba, ebanda ko bebisa, misala nyoso molili, o nyoso balola mayele nanga, o nyoso balola mayele baleki nanga, o nyoso balola mayele ya papa pe ya mama nanga. Éternel est Dieu habape, ebanda ko bebisa mam, par le nom de Jésus, le feu de l'Éternel est Dieu. Na kombo na Yesu Kristo Masia, beleme prier, beleme prier par le nom de Jésus. Belle la moto ensemble et tumba bien aimé nguya nyoso monde de ténèbres oye balola kama ele na yo yake okomi liboso ya mbongo mayele e baluki okomi devant likambu mayele baluki tu ne sais plus quoi faire. Ozo belle la moto ensemble le feu de l'Éternel. Priez par le nom de Jésus, priez par le nom de Jésus, priez par le nom de Jésus. Le feu de l'Éternel est Dieu. Ebanda ko bebisa, zambalo l'Éternel est Dieu. Nguya nyonso ya monde des ténèbres, ozali ko balola intelligence ya bana na nzambe. E bebisa ma par le nom de Jésus. Azali zambe na bomo, na kombone sou Christo Masia. Bien aimé dans le Seigneur, ozo bele la moto na nzambe. Nguya nyonso ya monde des ténèbres, oye kanga mayele na yo, oye kanga cerveau na yo. Oye kanga cerveau na yo ete etourna ka bien te ozobele la moto na nzambe. Nguya nyoso tu ya monde de ténèbres ozali ko kanga cerveau na yo oye fandi bien. La Bible dit toutes plantes qui n'a pas planté mon Père céleste sera, c'est-à-dire que ba plantaka eloko pe na kati ya mutu ya mutu okoza lozo vivre na yo. Mais nini monde de ténèbres est planté na kati ya mutu na yo. Ozobele la moto na nzambe. Force nyonso ya monde de ténèbres, oyo e kanga mutu na yo, oyo e kanga mutu libota na yo, oyo e kanga, parce que la Bible dit tu seras la tête et non la queue. Mais kasi nini ozoya ko balola yo si mama be. Ozobele la moto na nzambe to bondeli. Parle nos puissants glorieux de Jésus. Zambalo l'Éternel est Dieu, le Dieu tout puissant.
Zambe na beleli moto na yo. Zambe na beleli moto na yo. Nguya nyoso tu ya molili. Oyo nyoso ya monde de ténèbres. Wezali ko kanga mayele la bana na zambe. Wezali ko kanga mayele na nga. Wezali ko kanga mayele libota na nga. Zambe banda ko kweya. Ne ko kweisa. Nguya nyoso ya monde de ténèbres. Wezali ko kanga mayele na nga. Wezali ko kanga mayele libota. Kolo e bebi sama parle nos puissants glorieux de Jésus. Kolo e bebi sama parle nos puissants glorieux de Jésus. Nguya nyoso ya monde de ténèbres. Wezali ko kanga mayele mobali na yo. Wezali ko kanga mayele ya mwasi na yo. Ozo bele la moto na zambe. E kweya parle nom de Jésus. E kweya parle nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Kolo na bele li moto. Kolo na bele li moto. Kolo na bele li moto na yo. Na mutu na ngam. Na libota na ngam. Na mutu a libota. Na bele li moto na yo. Na bele li moto na yo. Na bele li moto na yo. Parle nos puissants glorieux de Jésus. Oza li zambe na bikam. Kolo moto na yo. Kolo moto na yo. Kolo moto na yo. Moto na yo pelam par le nom de Jésus. Moto na yo zambe pelam. Moto na yo zambe e pelam. Moto na yo zambe e pelam. E tumba zambe. Nguye nyo sa mondi de ténèbre. Wezali ko kanga moutou nangam. Zambe e bebi sama. Par le nom de Jésus, le roi des rois. Na kombo na Yesu Christo Masiya. Azali zambe na bomo. Bien aimé dans le Seigneur, ozo kende ko prier. Ozo bele la moto na zambe. Partout ba kanga moutou na yo. Ya ke ozana poto tozana kishasa toza wapi bakanga mutuno tangu mususu na mboka bakanga generation ya mituna bino bakanga yango na mboka partout bakanga mayele na yo partout bakanga cerveau na yo ezala na se na mai ezala na mabele ezala na sabanzete ozobele la moto na zambe etumba ebebisa epanza bakokozala deja bakunda deja ba antera ba tombe nyoso tu ya monde de ténèbres oyo ba antera mayele ya libota oyo ba antera mutu na yo ozobele la moto na zambe tobondeli parle nos puissants glorieux de Jésus. Zamba lo l'Éternel est Dieu, Zamba miracle, Kolona beleli moto na yo, Kolona beleli moto na yo, le feu de l'Éternel est Dieu, partout ba kunda mayela masé, ba tombe banda ko pasuka, milange banda ko pasuka, par le nom de Jésus, par le nom de Jésus, par le nom de Jésus, le roi de rois, le Dieu d'Israël, nabeleli moto. Nabeleli moto na yo Jésus. Nabeleli moto na yo Jésus. Nabeleli moto na yo Jésus. Kolo etumba. E bebi sans zambe. Misala nyoso ya monde de ténèbres. Oyo e kanga mutu ya masé. Oyo e kanga vinanga. Zamba lo l'Éternel est Dieu. Partout ba kangi vim. Ezala na mabele. Ezala na Namai, zambe moto na yo pelam. Ne kobele la moto na zambe. Priez par le nom de Jésus. Kolembate ma soeur, kolembate mon frère. Donne-toi, priez. Par le nom de Jésus. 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 Moto na zambe. E banda ko pelam. Na kombo na Yesu. E tumba. E bebisam. Na eko panzam. Na eko bukam. Oh Jésus le roi des rois. Partout bakanga mayele. Partout bakanga mayele. Partout bakanga mayele. Kolo e bebisamam. Kolo moto na yo sopanam. Le feu de l'Éternel est Dieu. Le feu de l'Éternel est Dieu. E banda ko tumbam. E banda ko bebisam. Nyoso ya monde des ténèbres. Partout bakanga. Kunda partout bakanga zambalo l'Éternel est Dieu ibanda ko bebisamam parle nos puissants glorieux de Jésus le roi des rois le Dieu d'Israël azali zambe na bomo abongwanite na kombo na Jésus Christo Masiya nde kozali ko sala prière mutunyo sozali ko lata elongi na yo mutunyo sozali ko lata elongi na yo. Balatie longino ba ke kolokele la yango mutu moko boye songolo upakala. Ozobele la moto na zambe. Mutu nyoso alata ke longina yo. Mutu nyoso parce que elongeza identité ya mutu. Ndozo mona bazo refoule mutu batali passe pas ba complique longina yo na photo. Ndeko zobele la moto na zambe.
ozobele la moto na zambe. Mutu nyoso azo tambola na photo na o, c'est-à-dire que longi na yo. Mutu nyoso azo luka ko loka elongi na yo. Kake na moto ebetele la ye. Mutu nyoso azo lata image na yo. Mutu nyoso azali ko utilize intelligence na yo. Mutu nyoso azali ko utilize ko manipile mayele na yo. Tope mayele ya bana na yo. Ozobele la moto na zambe. Parlez nos puissants glorieux de Jésus. Priez au nom de Jésus. Azali zambe na bomo. Kolona bele limoto. Kolona bele limoto. Le feu de l'éternel est Dieu. Zambe kiti sa moto. Zambe nanguya. Zambe nanguya. Zambe nanguya. Zambe nanguya. Kiti sa moto na yo Jésus. Moto nyon son zambe. Azo lata image nanga. Moto nyon son zambe. Azo tambola. Na photo nanga. Na elong. Oh Jésus le roi des rois. Par le nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Na bele li moto. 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 Ndeko prie. Ndeko bele la moto na zambe. Moto nyon son zo lata identité na yo. Moto nyon son zo lata elongi na yo. Moto na zambe, kake na moto, akuta na na avion. Moto na zambe landaye, par le nom de Jésus, le roi de rois. Par le nom de Jésus, le tout puissant éternel et Dieu. Kolona beleli moto na yo, moto nyo son zambe. Azo utilize intelligence nanga, azali ko utilize mayele nanga. Zambe moto na yo, zambe moto na yo, zambe moto na yo pela, zambe moto na yo pela. Par le nom de Jésus, moto na yo pelam, na ba temple na bango, na beleli moto na yo, na beleli moto na yo Jésus, et tumba pe e bebisam, misala nyonso ya monde de ténèbres, ezali ko travailler pour na ko salir et longi na nga. Oh Jésus le roi des rois, na kombo na Jésus Christ Messia. Au nom de Jésus. Ndeko zo belela moto na nzambe, ozo belela moto na lobi et lelo to zalinde na prière. Ozobele la moto na zambe na elongi na yo. Masque de vieillesse balati sakango na tolote. Ndozo mona Jésus bazolo bana makomi. Je suis, il est la tête de l'église. Jésus est la tête de l'église. Jésus aza tolo ya église te. Biso toza ba membre ya corps du Christ. Ozobele la moto na zambe. Masque de vieillesse nyonso balati sa yo. Masque de vieillesse balati sa ngo na makoloté na elogi to mona batu bakata na makolo ba réaliser ba sali pe makambo malonga to mona batu bakata na maboko ba sali pe ba makambo pe ya malonga. Pourquoi? Parce que la tête est en train de fonctionner. Ozobele la moto na nzambe toza na batu belende ko na mukili ya tozo mona bo même na ba YouTube. Tozo mwana ba grand pe, ozo mwana mutu azali na forme ya nzoto, eza ya mukie. Me, mutu na ye zali ko fonctionne. Et puis il gagne de richesse. Pourquoi? Parce que mutu na ye zo fonctionne. Sko yonde ko oyo, ozali na maboko na makolo. Oza vraiment mutu nzamba keli, vraiment créature kitoko. Me, ozo koka ko realize makambo malonga te na vi na yo. Pourquoi? Ba bebi si mutu na yo. Ba tourner mutu na yo si mama be ozobele la moto na nzambe. Masque de vieillesse nyo so monde de ténèbres lati sa yo. Ba sor balata sor ekwele la mutu na makolote sor ezande ne longi ozobele la moto. Ba mauvais sor nyo so tout na vi na yo ozokoyisengo. Ba masque de vieillesse zaka kapo na basite même na mibali. Ocheka ke longi be machine bo yo, même machine komi ko bo yo. Ozobele la moto na nzambe. E tumba, e bebisa, moto na nzambe na elongi na yo, na elongi ya bana na yo. Tobondeli par le nom de Jésus, le roi des rois. Priez par le nom de Jésus, priez de kobondela. Priez par le nom de Jésus. Zambalo l'éternel est Dieu, le Dieu d'Israël, le Dieu tout puissant. Kolona beleli, kolona beleli, kolona beleli.
kolo na belelim moto na yo Jésus na elongi na ngam na elongi amase na elongi baleki na ngam kolo na belelim moto na yo kolo na belelim moto na yo kolo na belelim moto na yo na elongi baleki na ngam kolo na belelim moto na yo le feu de l'Éternel est Dieu et banda kopela nguya nyoso ya masque de vieillesse o nyoso ya masque de vieillesse na elongi na ngam na elongi baleki na ngam na libotsa na ngam kolo ekwei samam par le nom de Jésus nyoso ya masque de vieillesse zambe ekwei Nabeleli moto na yo Nabeleli moto na yo Jésus Nabeleli moto na yo Jésus na elongi na ngai zambe kolo nabeleli moto na yo kolo nabeleli moto na yo kolo nabeleli moto na yo le feu de kolo moto na yo kolo moto na yo kolo moto na yo ebanda kotumba ebanda kobebisa nguya nyoso ya masque de vieillesse zamba lo l'Éternel est Dieu masque de vieillesse est quoi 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 ndeko prier bondela au nom de Jésus le roi des rois belela moto nazam ndeko zana no elenge me bazwe longi mususu balati siyo ba olati so makolo mususu te me ba olati so ndeka ke longi ozo belela moto prier par le nom de Jésus le roi des rois le Dieu d'Israël koloto beleli moto na yo le feu de l'Éternel est Dieu epela zambalo la kolona beleli moto na yo kolona beleli moto na yo zambalo l'Éternel est Dieu epela na elongi na ngam epela na elongi ma sœur epela na elongi mon frère et bébé sans zambe nguya nyoso tu ya masque de vieillesse par le nom de Jésus le roi des rois azali zambe na bomom nde kozali ko prier pona avenir na yo ozo prier Simba mutu na yo zo prier pona avenir na yo nguya nyoso ya monde de ténèbres o ezo luka ko compliquer avenir na yo c'est-à-dire ezali lobby na yo nguya nyoso ya monde de ténèbres ndeko leloza toyebi mais lobby oyebi teninye koko ye la yo ozo prier ozo bele la moto na nzambe nguya nyoso ya monde de ténèbres o ezali ko luka ko compliquer ndozo bona olala ki na mwasi na ona kimya na tongo alobi bolamu kibe po oyebi marambe ko ya lobi te ba problème ekoti ozo bele la moto na nzambe nguya nyoso ya monde de ténèbres o ezali ko luka ko compliquer avenir na yo ya ke avenir na yo ezala ya mikakatano ya ke avenir no ezala ya ba difficulté ya ke avenir no ezala ya ba souffrance ozo bele la moto na nzambe e ko isa nguya wana ezale uti na libota bo tata ezale uti na libota bo mama ozo bele la moto na nzambe parle no puissant glorieux de Jésus le roi des rois na kombona Jésus Christ Masia Kolo na beleli moto na yo Éternel est Dieu. Nguya nyoso tu ya monde de ténèbres. Wezali koluka ko compliquer avenir nanga. Wezali koluka ko compliquer vie de prière nanga. Wezali koluka ko compliquer mosala nanga. Zambalo l'Éternel est Dieu kolo na beleli. Na beleli moto na yo Jésus. Eza la complication zo uta na nzela ba relation. Eza la complication ko uta na nzela ma ya libota. Zambe na beleli moto na yo. Zambe na beleli moto na yo. Le feu de l'Éternel est Dieu. Ebanda ko tumba. Ebanda ko brise. Ebanda ko bebisam. Nguya nyoso ba complication na avenir na ngam. Nyoso ezali ko luka ko rendre avenir na ngai difficile. Etena souffrir na se na moyi. Zambe e bebisama par le nom de Jésus. Kolo e bebisama par le nom de Jésus. Ne ko prier na kombo na Jésus Christ Masia. Au nom de Jésus le roi des rois. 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 Moto na yo ya bo zambe et pela zambe et bebisam par le nom de Jésus le roi des rois. Azali zambe na bomon. Na kombonesu. Nde kozali ko bebisa nguya nyoso complicité démoniaque. Complicité démoniaque. Ba complice nyonso o bazali dosali ba tu nyonso bazali ko contribuer po na malheur na vie na yo mutu nyonso azo contribuer po na malheur po na destruction na vie na yo mutu nyonso azo contribuer po na destruction na libota na yo destruction ya mariage na yo destruction ya étude na yo ozo bele la moto na nzambe par le nom puissant glorieux de Jésus le roi des rois azali nzambe na bomo ya bongwanite Jésus le roi des rois, kolo na beleli moto na yo,
kolo na beleli moto na yo, kolo na beleli moto na yo, moto nyonso nzambe azali ko contribuer na malheur na vie na ngai, zamba lo l'éternel Dieu, kolo azanga kimia, zambe na beleli moto, le feu de l'éternel Dieu, ebanda ko tumba, ebanda ko bebisa, moto nyonso tu nzambe o azali complice, moto nyonso nzambe azali complice, yaba trouble na bomo ya ma sœur, na bomo ya mon frère, zambe moto na yo pela par le nom de Jésus le roi des rois, kolo na beleli moto na yo, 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 par le nom de Jésus-Christ, le feu de l'éternel est Dieu, complicité démoniaque, batunyo sotu nzambe bazali ko sala ba complice, bazali ko se comploter contre destruction ya vie na ngai Jésus, kolo moto na yo, zambe moto na yo, ebanda ko frappe bango par le nom puissant glorieux de Jésus. Azali zambe na bomo abongwanite na kombo na Jésus Christ Masia. Ndeko simba mutu na yo banda ko déclarer maloba malam, simba mutu na yo touche ta tête banda ko prier loba kolo mona bomo inanga kolo délivrer mutu nanga, kolo tanda loboko na yo na mutu nanga, kolo tanda loboko na yo, kolo fongola ba porte, kolo na mona monene na yo, kolo na témoigné, kolo na bala, kolo na bota, simba mutu na yo, prier parce que la bénédiction commence par la tête et puis ekoyi na se. Ce qui na mutu na yo bénédiction ezalie bete, c'est tout ton corps qui est délivré. To bondeli par le nom de Jésus, prier. Simba mutu na yo bondela, simba mutu na yo bondela. Jésus le roi des rois éternel est Dieu. Seigneur, je déclare sur ma tête la bénédiction. Je déclare sur ma tête la bénédiction d'Abraham. Oh Jésus le roi des rois, la bénédiction de Jacob, tendre père les dieux d'Israël, kolona pambolama, kolombula o éternel est Dieu, et si les langa boyete, kolona mona loboko no yanguya, kolona mona loboko na yo, kolona témoigné, zambe tanda loboko no na mutu nanga, koloba porte e fongwama, koloba porte e fongwama, kolo tanda loboko na yo, na chaîne YouTube oyo, kolo o fongola, kolo o fongola ba porte, kolo tinda ba partenaire, par le nom puissant glorieux de Jésus, le roi des rois, le Dieu d'Israël, par le nom de Dieu. Bien aimé, priez pour ta tête, prie pour ta tête, au nom de Jésus, le roi des rois. Azali zambe na bomo, na kombo na Jésus Christ Masia. Bien aimé dans le Seigneur, simba mutu na yo, karandengo simbiwana, je vais prier pour toi, au nom de Jésus. Simba mutu na yo, simba mutu na yo, par le nom de Jésus. Oh Jésus, le roi des rois. Par le nom de Jésus. Hindarabasa kabayondo roboshi kabasanta baba. Hey Jésus le roi des rois. Non, je suis en train de voir l'éternel et Dieu en train de délivrer bamitu ya batu par le nom de Jésus. Bamitu ya batu mususu ba bebise ngo na bamilangwa. Ba bebise ngo na bempidicité. Ba bebise ngo na sorcellerie. Au nom de Jésus. Zambazo kangolayo esika ozali, que ta main touche ta tête, je vais prier maintenant. Que la main de Dieu te touche sur la tête là où tu es. Que l'onction de Dieu coule sur ta tête au nom de Jésus. Nyonso oyo e komplika ka cerveau na yo tikete e kwaya par le nom de Jésus. Nguya nyonso tu ya monde de ténèbres o etele maka. Pona ko latisa o masque de vieillesse, pona ko bebisa avenir na yo tikete e kwaya au nom de Jésus-Christ éternel et Dieu. La Bible nous dit tu seras la tête et non la queue. Partout où yo kozala oreille sur, par le nom de Jésus-Christ, que l'intelligence du ciel et la sagesse s'installent dans ta vie, que l'épanouissement s'installe dans ta vie, au nom de Jésus-Christ éternel et Dieu. Ozali zambe na bomo, kolo bongwanite, kolo kango la vie à ma sœur, kolo kango la vie à mon frère, au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Betele la zambe wana maboko makasi. Betele la nzambe maboko makasi. Lelo ezali deuxième journée où tozali na kati ya prière sur la délivrance de notre tête.
Nengwana ndeko omoni tozo sala ba prière ozo mona ba sujet ezo za la vraiment mikuse pourquoi parce que toza na problème ya internet toza na problème ya internet zamba sungayo zamba pambolayo ozwa makoki ya ko soutenir groupe d'intercession international. Vous voulez devenir notre partenaire, n'hésitez pas, l'Éternel est Dieu va te bénir. Mon côté a contribué na musala ensemble zambe atike. De la même manière tu mets ta main sur cette œuvre, de la même manière aussi Dieu met aussi sa main sur ta vie, sur tout ce que tu fais. Acceptez de soutenir l'œuvre de Dieu et l'Éternel est Dieu sera ton secours au nom de Jésus-Christ. Amen. Et alors tokutani lobby pour la dernière vidéo. Préparez vos offrandes partout aux alliés. Faites quelque chose. Aux alliés, na 3 jours de prière, il y a délivrance. Les alliés, 2e journée. 3e journée, les alliés, lobby de Tokosi Lisa Yango. Vous avez prié avec nous, préparez votre offrande de la manière à ce que Kosunga et Moussala, toi améliorer ma condition, toi recharger Internet. Parce que ma prière, Ezali, ma service, Ezali, tellement ébélé, il nous faut aussi, toi, barana ko inviter aussi d'autres prédicateurs, au barobanda ko leka, pour na ko pambola, peuple de Dieu, tout ça, ça demande de l'argent. Donc, ticket en zambé à pambola yo, et sika ozali. Éternel Dieu, Abba Père, le Dieu d'Israël, kolo, natiki, mokola lelo, na maboko na kolo opambola ba enyo sutu ba sambeli na biso elongo au nom de Jésus-Christ. Amen. Zambe a pambola bino. Ton de la parole.